eloko ezangi. Aussi longtemps que les spirituels la salamité, ils allaient vraiment pas bas. Mais ils sont venus non, que vous allez avoir. Vous allez à l'université. Pour trouver solution na problème, oh, ils ont ça la place na mutu mwindo de kozalate. En 1944, le 17 juin 1944, dans la prison d'Elisabeth, Nakotanga Likolo Kunate, Papa Kimbango azalaki visité, na bandeko na emingi oba otaki côté ya Bakongo. Parmi Bango, toi qui na papa Kansumbu Jean, Ozaka domestique, il y a domestique du grand frère de Mr. Lemborai, mais yesko azaka domestique à Mundele, azwaki siko congé. Na congé na ende na nzela na ye ya relation azaki na ona mindele ndi asinga kisuka ko kutana na papa Kimba. Wane salima kiwa Ba kutana ki na prison ya Lubumbashi, Elisabethville na le 17 juin 1944. Papa Kimba alobaka boye. Alobi à ce qui concerne l'indépendance du Congo. En 1944, Simon Kimbangu avait dit à Papa Kansumbu que le pays sera libre dans 16 ans. Ou en 1944, plus 16, 60. L'homme blanc abandonnera tous ses biens et rentrera chez lui. Alors, le premier chef d'État, il prédit que ce dernier sera un homme digne, modèle, exemplaire et respectable. Mais il ne finira pas son mandat et il sera empoisonné. Et ça, prophétie, un message prophétique. Le deuxième chef d'État, il sera un grand voleur, destructeur et détourneur des biens publics. Sous son règne, les enfants seront dépravés. Ils ne respecteront pas leurs parents. L'économie du pays va sombrer. Il sera aidé et aura beaucoup d'argent pour reconstruire le Congo qu'il dirigera avec probité. La sécurité sera garantie. Pendant son règne, le Congo sera prospère. Il y aura plus d'esclavage. Chacun découvrira ses véritables origines qu'il rejoindra immédiatement et librement. Ils allaient des paroles prophétiques. Ils allaient très profond. Et c'est ce qu'on approcher avec quelques habilités spirituelles. Papa Kimbangu leur dit, le Congo aura la première et la seconde indépendance. Car ce sont des promesses. Le roi de Belge sera emprisonné, mais il sortira par la puissance des Ambiampungu. La première indépendance sera aussi obtenue par la puissance des Ambiampungu. Le noir chassera les blancs de sa terre. Okay? Nako sote pambate et zali mwa makambebele wana alobi lisusu la séparation la séparation des étrangers, c'est-à-dire le venant Minginzila, sera trop pénible. Les élites dans cette promesse vaincront avec la puissance des Ambiampungu malgré la souffrance. Dès cette séparation, c'est-à-dire la deuxième indépendance, sortira un dirigeant, Touassidi ou un président pour diriger ce pouvoir. Okay? Natangi, moi, betap, na sauté, pour na makamota lingonga. Mais maintenant mingi lokola uti kotanga moni ndenge to bakale nyoso na kati na émission na biso lopoto peuple congolais ayebi lopoto mais akolingaka ko manyola mwa likambo moke na monoko na biso na ndinga na biso pour permettre bien bakoka ko saisir information to landi bino malamu ti boye kokoma na esika wana nini okoki ko expliquer biso yango na lingala parce que to meki un peu ko saisir bino malamu te mais peuple pe na posa ayeba elakisi nini na esika wana. Matondo mingi awa tomoni biso moko Papa Kimbangu a pesi biso déjà ba aya totolo ba makambo oyo alobi na 1944. Donc en pleine guerre, il y a après en pleine seconde guerre mondiale. Et a pesi biso ba étape alobi ke Congo est indépendant dans 16 ans. Dans 16 ans, à partir de 1940, tout le monde est péné à l'Obaki. Beaucoup de gens sont allés bosso, à cause de la malamu, ok, à cause de la bateta, mais beaucoup sont allés bosso, mais tout le monde a qui, batu, hein, oyo babundela qui biso pour la bonne somme à l'bosso, tout le monde papa Lumumba, tout le monde Mbutakasa, tout le monde
ba misusu to moni makato yebi makambo lekaki wana ndenge nini papa papa na biso mfumu Lumumba asukaki ndenge nini pe papa na biso Kasavubu asukaki toyei komona mokonzi ya mibale oyo tobengi papa na biso Mobutu Sese Seko mbe tomoni pe ndenge aumelaki na bokonzi tomoni pe ndenge mboka ekomaki tomoni pe ndenge alongwaki na bokonzi toyei komona alobi bokonzi ya misatu ye pe akomela te me na nzela na bwanaki tomoni mboka ndenge kabwanaki tomoni mpasi yango tozomona oti sikoyo o bato bakufi bitumba oyo ya Congo eza bitumba oyo eleki bato bakufi koleka yango te donc yango ezoya après deuxième guerre mondiale plus de 10 millions de morts alors toyei komona pe alobi ke bokonzi mosusu akoya ya kozala mutu ya kimia et puis akozala na mwa badiscipline mingi akozala na badifficulté ya kosangisa mboka et puis akosangisa mboka balobi lisusu ke non sous tango na ye sécurité kokoma et kozala garantie pendant son règne et là ba parole prophétique peut-être que mona mokonzi o alandi o tozana esiko Joseph Kabila Kabange ndebo to moni na nzela na ye mboka et se réunir mais yeti siko azaka na bokonzi matondo mingi koko esika wana tolingaki tomeka pe komanyola yango malamu parce que moni biso tozali bato oyo toza kolukela peuple congolais ba information alors esika oyo peuple azali peut-être na mwa kokoso ya ko comprendre likambo il faut tolukaka ndenge nini ya komanyola yango malamu de façon que peuple akoka kozonga na nzela to peuple akoka ko comprendre pe makanisi na biso esika nini yango ezali mais esika wana olobi mboka kokabwana to mboka kokata na kosangisa mais omoni te peuple akomona yango lokola moi injustice par rapport à la situation générale ya mboka na biso lelo nakoloba meka mpe komanyola yango mboka kosangana na ndenge nini nakoloba boye ba président nyonso tu baya na mboka na biso na ndengo biso toyebi okufana na kicha bokonzi wana te soki papa Kimbangu amonaki ote bango nyonso bamonaki na yeme mfumo mfumo papa Kimbangu pe bayaki na ba mission na bango sengeli basala mbuta kasa asalaki musala na ye toyebi pe bambemba na ye mbuta Mobutu papa Mobutu ye pe ayaki asalaki musala na ye toyebi pe bambemba na ye asalaki papa na biso Mzee Kabila ayaki asali musala na ye tomoni pe bambeba na ye asalaki papa oyo toza na ye lelo pe asali musala na ye toza komona pe bambeba na ye mais papa Kimbangu alobaki bien que Congo ekozwa bonsomi mibale ya liboso na ya mibale pe soko tali malamu mboka moko oyo baye bapesa promesse wana ezaka biso le Congo aura des indépendances la première et la seconde alors bi première indépendance c'est la séparation ya mindele na bana Congo mais deuxième indépendance c'est la séparation ya bapaya na bana Congo na bapaya oyo baondo so bazali bana Congo te ba za séparer na bana Congo na nzela séparation wana mokonzi mususu akovana ni bonga bokonzi wana akoya na nguya akodiriger mokili na biso pe tango wana sécurité kozala garantie nde toza komona makambo eza koleka bokonzi toza na ya longwe na mpe azana na bokonzi et puis na nzela na ye tomoni mboka esangani ne boto ali ko bondela ma bolongo na se pamba te bilaka ya papa Kimbangu ekokisama tomona mokonzi wana tokomona ye na ba caractéristique ye akoya na nguya ya kuzala nguya misatu ndebo tokotala to jugement na biso sala par rapport ya ba caractère mais mokonzo toza na eti lelo ye asili sinante mais toza pe na masolo moi milayi wana pamba te tomoni oyo papa Kimbangu alobaki to zali pe na oyo toyebi oyo bana ya papa Kimbangu balobaki oyo bakitanaki na misala na eza pe na oyo bango matondo mingi toza kolanda bino na bokebi nyonso posa na biso ezali kaka tomeka kofongola nzela ya oyo balobaka understanding oyo koki ko permettre peuple congolais to peuple africain bakoka ko comprendre na nyonso oyo biso tolobi awa pona tokende musika te na maye matali ba prophétie nini oyo tokoki koyebisa na peuple congolais peuple africain na étape oyo biso tozali nini oyo tokoki koyebisa
na baike bana mboka basala po elaka oyo tata Simoki Mbangu alakaki ekokisamela nakoloba boye ya moto topesa maloba na bandeko mosusu nakoloba boye tango tobanda kosola kutu yambo to banda émission oyo tolobaki ke ezala bandeko moko na mpoto bakotaki na mabondeli babi pasi ya Congo oyo ekosila mokoni bakoti na mabondeli bazalaki bachrétien batendance nyonso basangani babondeli mais na kati na bango mama moko azwaki message ya Nzambe nde boye ayekoloba Nzambe ayebisi bango ke mokonzi oyo aza na biso na bokonzi sikoyo ezali fimbo Nzambe kaka nde moto atindaka bakonzi soki Nzambe atinda bino mokonzi ya malamu nde tosepeli Nzambe biso atindi bino mokonzi peut-être aza konyokola bino il faut komituna mpona nini Nzambe atindi mokonzi oyo aza konyokola biso mpona nini mpo Nzambe kaka nde moto atindaka bakonzi bayebisaki bango boye mokonzi oyo boza na yo na sikoyo papa Joseph Kabila Kabange ezali punition wana ndenge tolandaki ezali punition pamba te biso tozali na mission sacerdotale comme nation Congo esengeli tozongela mission na biso soki tozongeli mission na biso te tokozala kaka na punition o biso tokomona lelo na Congo eza punition mais soki tozongi na prophétie ya 1921 papa Kimbangu alobi maturité spirituelle pamba te soki tozwi maturité spirituelle te ezali pasi pour tozwa indépendance matérielle et puis a insistaki il faudra une longue période de temps pour que l'homme noir atteigne cette maturité. Ndenge mo kaka ezalaka ke no lelo bomoni mbinzo mais lobi comme ali peka ezali likabwa tango mais ndenge totali tango yango ekoki esengeli na biso sikoto yeba ete maturité spirituelle akisi nini maturité spirituelle ezaneti papa na yo to pe mama na yo est-ce que ko importer papa ko importer papa te ko importer mama te papa to pe mama eza question de connaissance siko biso boni Nzambe to ko sambela ezali lolenge baninga balakisaka biso est-ce que tata amila kisika na biso te biso moni malamu tata amila kisika na biso na nguya nyonso na nzela papa Kimbangu to moni misana Nzambe amila kisika na biso soki biso baindo to kobondela Nzambe il faut tout ça yango lolenge o papa Kimbangu alobi esengela biso to landa papa Kimbangu soki tozi maturité spirituelle to koyeba papa Kimbangu azali nani nde to kolanda nzela na ye nde boye to komona ba prophétie na ye surtout ba promesse nyo surtout kimpwanza oya solo nde to kozwa nde boye to kozwa o ya lobaki deuxième indépendance sur tel malamu de l'indépendance spirituelle. Merci matondo mingi tokozonga pe lisusu epai ya koko ozwi biso moi silence moi mingi na maye to uti koloba nini oyo koki kobakisa na oyo to uti kotuna motuna ya suka na miniti oyo nini oyo peuple congolais akoki kosala po ete prophétie to maye tata Simoki Mbangu aloba ekokisama esengeli na peuple congolais asala nini po ete maye tata Simoki Mbangu aloba ekokisama matondo mingi ndeko eza motu oyo mfumu asili koloba parce que tozo kolanda ye tosepeli mingi oyo toyi kobakisa ngape tokozongisa kaka motuna na peuple congolais tango baza koboma peuple congolais Nzambe aza wapi aza komona to aza komona te plus de 10 millions de morts Nzambe aza wapi eza motuna ya mayele tango baza koboma biso lokola banzenzi Nzambe aza wapi yango nazokoyebisa peuple congolais tosala très attention yo ozokolela pasi baza koboma mais yo moko otelemi place tozalaki coloniser siko tango bolobi indépendance est-ce que ozongisi makambo na yo oyo ya origine bonzambe na yo oyo ozala nango avant la colonisation ozongisi yango ba pratique na yo spirituelle parce que yo oza Nzambe
biso siko tozokolela nzambe tozokolela peuple de Dieu kuna na Israël mais Hitler alobi nini Hitler alobi nini alobi les vrais juifs sont les Bantu Congo les vrais ceux qui alobi les vrais c'est-à-dire quelque part il y a des faux mais tant alobi les vrais juifs sont des Bantu Congo à souligner point siko yo balobi eza yo zo bebela ba faux juif mais bakoboma yo yango moni nzambe azokepeta azotala biso yango alobi maturité spirituelle omoni mama na likambo maturité spirituelle yango omoni nyonso tout ekomi très difficile c'est parce que maturité wana il faut ekola to comprendre totala nsima tozonga na 1491 esika babebisaki biso esika tokufaki parce que na minute oyo boye tozoya kokufa lokola biso bakongolais tozoya kokufa alors Afrique nyonso tout ezaya kokufa siko po tosekwa il faut tozonga avant la colonisation nde esika lettre K il faut intervenir ntango ya chichi ya kufi ya chichi oyo ya chichi parce que ya chichi makambo nyonso tout ezalaka kami ya chichi sala boye ate ya chichi sala ate ngai biki kaka na fei mais ntango akufi nazolota ya chichi Tshisekedi wa Mulumba azopesa conférence de presse albi Congo ekobika te parce que ba multinational wana bazana tant que Monesco azawana eza impossible Congo ebika alors pour Congo ebika ezosengaka intervention ya Saint-Esprit là moi j'ai écouté ya Tshisekedi parler de ça dans une des visions onganazo et puis na publié na Facebook le Congolais qui prennent Babylone, on a dit des problèmes à Congolais. Pour Congo et Bika, il faut qu'il aide à Saint-Esprit. Mais biso bandeko. Ceux qui tozongi na origine na bisote, ceux qui tozongi na prophétie le 10 septembre 1921, alors tokobika kate. Il faut toyeba nani wana mfumukimbam. Et pour nani na pesi ba prophétie. Parce que nous avons besoin de thème le Congo et la prophétie. Mais ceux qui sont dans la prophétie, il y a des gens qui ont des questions, mais ils ont des questions, mais ils ont des questions, mais ils ont des questions. Donc, tout ça la série. Ngaya chichi, d'ailleurs, mais nana lobela makambo ya bonzambete. Mais tant que ya kufi, abandi ko ya na vision j'avais vu comme ça. Alors Congo na poebika est pratiquement impossible na bomoto boy. Il faut que aide ya Saint-Esprit. De yo osala ba analyse spirituelle. Donc talisa ba moli kamboyo eza sérieux. Et na kosenga susu lokeza moya suka na kosenga susu na bande ko église kimbangiste. Kuna susu doza la très sérieux parce que makamboyo eza makambo ya mozindo. Makambo ebele esalama na nkamba, makambo ebele fumukimbango asala esengeli to fongola yango batalisaka peuple parce que basekeze ebele kuna basekeze ebele alors basala ke makambo wana eyeba na un peu par-ci par-là malgré peuple congolais a tête mais basala effort parce que église wana ezali na valeur muka makasi ba valoriser kombo ya tata Kimbangu nga eloko na kosengaka ya mona parce que na yebi force même ya moto aza na pouvoir malgré ba kosekaka ye aza parfois chrétien parfois kimbangiste do ayeba ni forme te mais nga nzamba pesinga mutu wana ya ndoto nga na kolotaka na komona ka face à face mais na kolotaka na lota tata wana abengisa chef de l'état ba continuons surtout ya mboka a bengisi ba mboka na kamba avec ordre avec autorité zela nanu tomeka mpeko omanyo la esika wana malamu parce que makambo ni okota wana peuple il faut yoka yo très bien nini oyo yo lingi koloba olota nani na lota papa Kiangani, papa Simo Kimbangu Kiangani, le chef spirituel de l'église Kimbangiste. Yosa Kimbangiste. Bon,
Kimbangisme naza Kimbangis tout court. Mais naza na église te, ya naza na église Kimbangis te. Mais nalandaka maya tata Kimbangu de ba recherche ngana ça. Mais olota papa Simo Kimbangu kiangali o yaza na nkamba. Oui, le problème est zanine parce que nga na mituna ka mingi. Ah. Mais tata o yaza na pouvoir za na nkamba kuna balobi yende Kimbangu tout ça mais alobaka te mboka ezo souffrir ya zo lobate loko moko te. Mais sikoyo tokondi ngeni masolo ngweza ndengeni finalement bon na tant tozoka bangunzo bazako loba mingi bazako finga mingi pe kuna za ne chrétien kuna magie tout ça ba biloko to wana to yebi yango point d'interrogation parce que makambo ebele zo tout wana ya wana zo yebisa bantu kete photo vanda to sur makambo très bien surtout église Kimbangis il faut to s'organiser na bangunza na ba chef coutumier to vanda nano esika moko to lobela makambo parce que ça na désordre et comme il a désordre biso to lingi likambo eza alima parce que ça na valeur likambo ya mfumu Kimbangu eza na valeur moko nazo yebisa yo soki oyebi tata wana même esika bozo cha héros na bozo cha ete tata Kimbangu n'est pas héros tozonga nano tozonga nano nazo ko ya wala posa nazo liba ibana to moni olingi lokola okima biso muke tozongi lisusu esika olobaki oloti papa Simo Kimbangu kiangani papa Simo Kimbangu aloti tant on a ça ko yima yona mais hier ensemble Mfumu Kimbangu tout ça mais comment les gens meurent mboka zako kufa baza ko kufa tout ça mais hier ça wana mais force en ça wana moi je me demandais nandenge pe bangunza baza ko loba tout ça bon naza ko yoka o kuna bakise za kuna bato ebelele baza ko loba bon et ça qui point d'interrogation nous sommes déjà kutambula na moto fallait ko ça ba recherche parce que nga ba recherche na mingi na sala na moto parce que moto c'est la tête c'est l'esprit nga soki na zwi likambo yango ndenga na considéraka sur terrain ta on lali donc na yebaki ata eloko moko tenge moto na foya na yo kaka na kata vision boye tata wana mfumbolo mbelo c'est pratiquement impossible mais na zoyer a bengisa chef de l'État avec autorité naba kambinyo surtout ya mboka albibino surtout direction kamba et bango surtout batosa ndenge ya loba et ça surprise à moi tout le monde depuis les chefs de l'État ba généraux ba ministres ba gouverneurs ba tunyo surtout tout le monde na kamba et naza ko mona pe ndenge baza ko zo mituka baza ko na direction kamba et ngamo pe ngawana inde nankamba kabitato alobakate mais lelo lokola une décision pour essayer que il y a des choses sérieuses ngabitika ngamo na ngomona toke bo atelemi na moni yepe na leki na ye papa Mpenza ba yewana wana bato tout baza ko se akolobane alobi to pesi binomboka boko kila biloko gérer yango te alors tozi responsabilité nyonso na maboko alors oyo kokosola ba être wana mikoso to benga Armageddon abi ba kobima suko na ko neutraliser tout le monde bandeko sur place wana nanga ina kosola te ba nyonso to bazala wana ba kosola te na ndenge na bima na vision point d'interrogation ngabi tata oyo ngana sa ko mona soki mutu moko lo bakate ona na surtout ki boye na toki vision tata oyo lobi mais na saraki na esengo mokolo wana mais na kena même petite église Kimbangis na yebi église Kimbangis à Cape Town na kena pesa bango témoignage na 2009 bandeko na so vision na 2009 na kasi so batali ba archive bien de 2010 2011 ba komona makambo na yebi sa bango makambo oyo ngana so et de deux Tata Mandela avant ya kufa wana ngana 2009 kababilo wana na so mingi na 2009 parce que tikala na moto Tata Mandela va kufa batali sanga la vision na ndenge za ko chiter na ndenge baza ko memena na hôpital ba bisenga ko kufa sourene ya Zuma ngabibo loko le sabongo tikana luka muto ya IFF wana zagina le président Youth League ya ANC Julius Malema abetika na parlement na bango na ke luka Julius Malema loko ya sa jeune to ko sola bien makambo Nathalie Saye ba vision na su parce que c'est répété plus de 3 fois ngabisa ke comme série tikana ke na solana Julius Malema ya koyeba ndena kosala na ke na parlement boye babino président vice président ko zalawa Malema ko zalawa te mais soki osana temps solana bango
alors ben il banque singa moke natali niveau wana ya kokuta na président tout ça OK ah ouais ça na côté makambone za la mingi dans le pays nous Afrique so kokuta na président c'est un problème un long processus mais ah ouais so que na parlement au sein pour kokuta beaucoup kokuta na facilement bon parce qu'on a des grands makamona zalaki nango c'est une rebanque ça so tangu et comme yango je crois 3 ou 4 ans après Mandela bandi ko chuter abandi ko chuter ngabia erreur grave fallait na bimsali kamwa yango moni même na parlement sud-africain ba reconnaître Tata Kimbangu en tant que le vieux prisonnier du monde et si comme la Mandela tant moni sud-africain rapidité à sud-africain so comprendre makambo facilement que biso ba congolais Sud-Africain tant non le vieux prisonnier du monde ce n'est pas Mandela c'est Tata Kimbangu ba ke ba vérifier mutone na parlement talisi bango bien ba effacer makambo na ba Kimbangu tala donc le biso peuple congolais to zawa au moins le problème na biso ndia to lingi commune du matin yango nazo kosenga bangunza ba chef coutumier église kimbangiste tala to sala nano likambo eza sérieux to vandisa makambo oyo to solola en famille eza makambo etali tout le monde bobeng sabana bilaka bobeng sa ba chef coutume bobeng sa bangunza to vanda parce que ko fika na lekiming entre biso et to so sekam eza esengote to valoriser kombo ya mfumu Kimbangu et ko za biso c'est mimi bato bazo la pasi wana to pesa bango idéologie ya mfumu Kimbangu et ko za lesengo mimi mona makambo nyonso oyo et ko sila nango parce que professeur le bien clairement donc tozongi simalo matondo mingi malgré omemi biso na bokebi nyonso biso tozali ba analyste spirituel ndenge tokoloba kalere nyonso soki toyoki likambo tokolukaka komanyola yango pe komema makanisi na biso mosika mpona koyeba bozindo ya likambo wana elakisi nini outi koyebisa biso ndenge olobi na vision na yo omonaki olobi ba vision mibale vision ya liboso olobi omonaki Papa Simon Kimbangu kiangani oyo azali na nkamba omonaki ye abengisi bakonzi ya mboka nyonso na mboka ya nkamba et puis appel oyo abengisaki ezalaki avec insistance avec autorité abengisi bango et puis apesi bango liloba oyo apesaki bango meka lisusu nano kozongela yango bongo tokokota na vision na yo ya mibale oyo outi koloba eza makambo ya koloba parce que vérité ekotika la vérité tango ya bengisi tout le monde baye wana na katankama ayebisi bango totikeli bino mboka tango molai kasi bokoki yango te totiki mboka bo gérer bo sala nyonso bokoki kosala mais to moni que boko kite alors to récupérer makambo nyonso to oya kokosola alors batuana bakobima pour ba neutraliser tout le monde batunini bakobima batunini bakobima ba militaire wana la kisa ba militaire wana parce que mingi basoko comme nakomokoyoka bangunza ebele baza koloba ba militaire wana baza ya solo te eza nango lokuta ba militaire wana bazali vrai et réel na affirmer pe na confirmer likambo wana ezali ya solo ba amarqué donc bazali et bazali vrai bao babimaki le 4 janvier 59 bazali alors bi oyo kaka komeka ba militaire wana soki babimi alors baza sans pitié yango même balobi te l'arrivée du grand roi le roi du vin sera meurtrière et sans pardon. Voilà. Matondo, chers amis téléspectateurs, tango kozala kango kuse, touti kolanda bande konabiso, ndenge bauti kopesa biso ba explication. To bandaki na bandeli to lobaki yango, sujet na biso ezali Congo na ba prophétie na yango. Touti kolanda quelques explications au bandeko bauti kopesa biso, mais ba insister ba betisete ba lobby na mboka ya Congo ba prophétie ezali ebele oyo Tata Simon Kimbangu apesa, ba prophétie pe ezali ebele oyo ba dona Kimpavita apesa, et puis tozali pe lisusu na bato ebele oyo baleka na mboka ya Congo ba pesa ba prophétie, mais ba ye kobeta sete na ba prophétie mibale oyo bango balobeli prophétie ya 1921 na Banzasanda ezalaka le 10 septembre na prophétie ya 1944 oyo ezalaki na mboka ya Lubumbashi.
nasuka nde touti kolanda bandeko na biso bauti mpe lisusu komanyola na tina ya mayema azali koleka na mboka na biso na pasi na bisengo nyonso ezali baprofesi oyo Simoki Mbangu apesa mpona mboka na biso. Nde nasuka lisusu touti kolanda ndenge bandeko bauti lisusu komanyola bavision oyo bango bazali komona na tina ya mayema tali mboka na biso. Ndeko auti koloba ete azwaki vision na ye amoni papa Simoki Mbangu Kiangani mokonzi ya Lingomba Kimbangiste na mboka Yerusalemi abengisi bakonzi na biso nyonso ya mboka, ba généraux, ba chef ya ndenge na ndenge, ba ministre, ba président, bato nyonso oyo batali mboka na biso abengisi bango, ayebisi bango bo na pesi bino tango mulai pona botambwisa mboka me boza kobongisa te. A partir ya lelo bokonzi na bino nyonso esili oya ko mirmire to oya ko yimayima nde tokobimisa Barmageddon nde bakokata likambo wana ezali ndoto oyo papa na biso amonaki. Chers amis téléspectateurs, tango ekozalaka mokuse na kati na ba écran lokola tokolandaka tokomi na suka ya émission na biso tokolemba te kolukela bino bandeko o bazali na makanisi ya kopesaka biso tango nyonso de façon que esika kokoso ezali tokoka ko comprendre parce que soki tokomi na boyebi ndenge papa Simoki Mbangu alobaki maturité spirituelle yango mute ko permettre biso to yeba nini tokoki kosala nini pe tokoki kosala te. Bakoko tokomi na suka na kati na émission na biso liloba moko to mibale oyo ekoki kozala pona koyebisa ba téléspectateurs na biso. Matondo mingi na koloba kaka eloko moko ya moke na kotokoloba boye ndenge tolobaki liboso mpe tokoloba ete eza na mboka moko te ya bato na mokili badevelopa comme laïque. Eza na pays moko te so natali banation oyo eza développé natali Europe edéveloppaka laïque te ekokoma laïque après ntango bayibiyibi na mokili bazuzi bambongo ebele bamibongiseli babisiko tokomi laïque accepter des ordres d'une manière ou d'une autre. Et tout le monde la Chine lelo Chine tandenge ezako mata et matite parce que ça laïque. Chine est un pays laïque te ezali na ba système na bango. Alors ce que totalement malon arabe eza laïque pas du tout. Ba nation arabe eza stable eza d'abord nano ba pays islamique en général. Donc, nation est pour développer des caractères laïques. Bisous aux indépendance dans 1960, mbalama autonomie laïcité. Sans pour autant qu'on bâtir peuple, qu'on organiser peuple, autonomie laïcité. Donc, ils allaient important au kanisa malamu. Ndenge kaka batunaka ba konzina biso liboso na table ronde. Lingomba nini ekokamba bonsomi comme besoin indépendance. Quelle est la religion qui va accompagner votre indépendance? Nansi mutuna wana ba konzi atango wana bazwa ki difficulté à répondre. Monsieur Soukout balba ki catholique. Monsieur babi trotara makambo wana après. Na suka na yango nzela na biso pe komaki molili. Donc zali mutu ya makasi toyeba lingomba nini ekokamba mokina biso Afrique. Ndebo biso tolobi. Toko kamba Afrique, toko bikisa Afrique na nzela ya papa Kimbangu. So kimbangisme ezali nzela o esengeli biso to na Congo matondo mingi koko auti koyebisa biso lingomba nini ekoki kotambwisa mboka na biso ya Congo to mboka na biso ya Afrique pamba te mangomba ebele to ba mboka ebele to ba continent ebele ezali développer na ba religion d'état na yango oyo toyebi comme ba pays d'arabe neti tozali susu na ba église catholique tozapeli susu na ba bouddhiste ba pays wana nyonso ezali na mangomba oyo ezali kosala ke mboka na bango ezala bati mboka na bango ezala construit mboka na bango pe ezala développer kasi biso na Afrika eloko oyo ezangi biso ezali religion tozali na religion te yango toyoki na ba prophétie ya Vuluzi Kimbangu alobi désordre spirituel ekokota na ngonga moko boye yango pe tozali komona ete mangomba ekomi ebele ekati na biso moyen to sangana to yokana to zwali kanisi oyo eko permettre biso
tonga mboka na biso ezali te pamba te oyo soki aye na likanisi wana kuna lobi bango batu yaki mbango bawana pe kuna balobi bango baza ba musulman moyen toyoka na ezali te nde esengeli na biso ndenge bakoko bazali koloba tokanisa malamu tososola nini oyo tokoki kosala lingomba liye ekoki kokamba biso to lingomba liye ekoki kotambwisa biso ezali religion ya kimbangiste selon bakoko ndenge bauti koloba koko na ngambo na yo liloba nini lisusu okoki koloba mpona batelespectateur na biso avant to silisa émission na biso lingeta tokoloba kaka na peuple congolais biso tokondamnaka moto te mais il faut se condamner biso moko peuple congolais il faut se condamner ye moko atala na nsima te na gauche na droite ye moko atelemeli wana parce que Congo elingi eloba nzambe capitale nango ezalaki Mbanza Congo mboka ya nzambe ville ya nzambe baye bavandi na mboka ya nzambe baye bavandi na ville ya nzambe baza banani bazali banzambe bayeba lisusu ete tozalaki coloniser nde tobungi tokomaki na Congo ya se donc bazobenga biso bacongolais lelo oyo nde esika pasi ezali alors tozonga lisusu na 1921 po tolanda prophétie oyo mfumu asili kotangela biso to bakota na internet baluka prophétie babeta kaka baluka prophétie ya le 10 septembre 1921 bakomona yango mbe batanga yango kolanda eza mabe to mipesa valeur to zonga kati na biso moko parce que na minute toza kokufa il faut to sekwa le seul mutu kaka akoyi kosekisa biso ezali tata ongana zali kobenga les grands seigneurs et sauveurs qui mbango voilà matondo mingi tokomi awa nde esika tosilisa na bino kasi tokosuka wana te pamba te biso tozali baumbu na bino mingi ezali na kati na bango oyo tokoluka lisusu tobongisa po ete toya tokoka lisusu koyoka bango na maye bango bazali na yango nde tokutani na bino mbala ya nsima baoyo nyonso bakozala na posa ya kobenga biso mpona komeka mpe kobongisa esika tobebisaki tobongisa soki mpe na oyo tolobi awa moko to mibale etungisi bino bolimbisa biso tozali se bobele bandeko na bino tozali kosala effort tolakisa bino eloko nini tokoki kosala po ete kimia ya seko ekoka kokota na mboka na biso ya Congo bandeko basili kosakola oyo bango balobi bino na ngai toyoki ya mabe tozwa te ya malamu nde tobomba yango tosalela yango po ete mboka na biso ya Congo ekende liboso ngai na bino tokosuka awa nde tokutani na bino mbala ya nsima bye bye.